Bonjour, bonsoir la famille Mbotenabino Biskanyas Bozali. J'espère que tout le monde a bien. Biso to za bien ngolina Nzambe Nzambe azobatela. Merci Nabino Nyonson na ndenge bozwaka tant Nabino ya kota belema na biso. Tikete Nzambe na lola apambola bino Nzambe na lola amona bino. Na souhaiter la bienvenue na ba nouveau abonné. Merci na ba visiteur et merci na ba abonné Nyonson ya chaîne na biso. Ndeko soki ozana nou abonné te, na pesi au moins quelques secondes. S'abonner na katia chaîne na biso eza nango gratuit eza gratuit abonnez-vous merci na bandeko nyonso ndenge bosi ko s'abonner na katia chaîne na biso nzambe na lola amona bino bokozala décité ezwa moi quelques secondes ya ko liker vidéo et kozala malam mingi lelo toyeli bino recette ya liboke ya malwa. Donc comme vous avez recette ya liboke ya malwa. Voilà, tozana malwa na biso awa et tozana poisson na biso Thompson na biso moko ya munene. Tozo sala yango liboke, déjà na sokoli yango très bien pour na ko gagner temps. Na sokoli yango vraiment très bien et nazo présenter bino belema to ko salela. Tozana fish seasoning na biso, assaisonnement na biso ya poisson. Tozana tangawisi na biso ya pâte. Tozana assaisonnement na biso, donc assaisonnement na ngamoko fait maison. Et ça vraiment kitoko na ba poisson, na ba viande et awa tozana muscade, muscade na biso ya poussière. Tozana oyo eza ail na biso et tozana adja na biso demi adja na biso na sali la kinda mbitika laki demi adja na biso tozana besoin ya huile na biso et tozana besoin ya citron na biso bandeko biloko mususu tokolakisa bino après tant kokoma na kote wana boza na patience voilà a tokomi kwa saisonner sikoyo poisson na biso donc recette na biso vraiment eza ya liboke ya malwa mais toujours ça la yango pe na Thompson na biso voilà wana na tie ezali aja na nga pona ndenge boyebike na linga vraiment yango pona etelisa ka poisson mais ndenge na lubakaki soki olingi na yango te ndeko kosala yango te oza obligé te nanga na sepelaka nango na poisson na viande pona etelisa kango na linga ka poisson ya pembe pembe te et voilà wana to tie aja na biso na poisson c'est juste na tie mouke sympa que na tie yango ebele vraiment que koma vraiment rouge lokola soki nini non c'est juste na tie yango mwa mouke pour na kaka et ça la moi kitoko na poisson na biso et ma pembe pembe te et voilà ah parce que yo tozui assaisonnement na biso ya fish oyo eza na mungwa donc eloko oyo eza na mungwa kaka na biloko oyo eza assaisonnement na biso ya fish oyo tozo tia na poisson na biso donc assaisonnement na biso ya poisson eza na mungwa déjà donc yango kaka tozo salela awa to tia yango tozo tia yango po mungwa ekota bien na kati ya poisson donc so poisson ekoti mungwa bien te pona nga na yoka yango mwa malili et to kozwa assaisonnement na biso oyo tolobaki eza fait maison assaisonnement na biso eza vraiment kitoko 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 donc toujours zo yango pe toujours cha oyo eza na mungwa te assaisonnement oyo eza na mungwa te voilà to tia yango na kati ya poisson na biso toujours cha pour na kwa assaisonner poisson na biso donc bandeko bo meka recette quand boko za la décider donc c'est ça oyo eza toujours assaisonnement na biso wana et awa toza na muscade na biso ya poussière. Donc, il y a un peu de temps pour assaisonner. Il faut assaisonner bien. Tant que vous avez un peu de d'abord, il faut que vous assaisonnez bien. Et awa tozui ay na biso, tozo tchasko yo ay na biso. Donc, c'est ça. Il faut que vous assaisonnez poisson bien. Et puis, assaisonner bien. Tant que vous assaisonnez bien, c'est pas que vous débordez dans les épices. Ça dépend de ce que vous avez anyway. Donc, ce qui est dans les épices, c'est bien ou tchè. Donc, awa tokomi sikoyo. L'étape n'est pas au toucher tangawis na biso ya pâte voilà esko awa tout mélanger blo na biso nyonso kotisa yango vraiment bien na kati ya poisson pour na tant mutazolia ayo kaka gu na libanda ya poisson te ayo ka gouti na kati ya poisson boyebi bat musu balia ya mikuwa ya poisson et to tiki yango et se reposer ata. Donc après avoir sauté aussi si ko tia bouillé, to ko tika yango et se reposer à ta 3 heures du temps, 1 heure du temps, ça dépend, mais nga la tika yango 3 heures du temps et to couvrir yango.
Voilà, tout zongi siko poto komi pre yako tumba poisson na biso. Na balola kango na nubongo. Après na yoko zwasko citron na ngana tie. E na zui huile na ngana tie po na na ki yoko tumba. O huile wana ezake po na poisson na yo ebima sek te. Voilà, awa na zui mutala ka na nga etumbeli na nga. Nga na sala ka boye na tchaka yango huile po na ezala ke poisson na nga e kole kole na etumbeli te tango na rolongo la yango. Poisson nga eke na moto. Et voilà, a tozongi biloko tozo sala. Donc ça li boke ya malwa na crevette na biso. Donc o bilo na biso etikali oyo tozo complete na recette na biso. Donc toza na pima, toza na mayonnaise, toza na assaisonnement na biso wana, toza na mungwa, toza na crevette et toza na vinaigre na biso. Voilà pour na recette oyo na kolongola nanu oyo ezali crevette na nga ba poso. Donc pour na recette oyo na préféré te ki crevette nanga etikala na ba poso. Donc d'habitude na lingala na ba poso mais pour na recette oyo na préféré kolongola ba poso. Voilà comment na zo longola ba poso, c'est un mot simple hein? Vraiment il est simple kolongola ba poso na crevette. Voilà. Et poisson na biso yango yo ezana moto to yesikoyo ko tia yango huile pour na toujours et bima sec té et puis et permettre que tant to kolongola ngo poisson na biso ezana toujours mobimba. Voilà, tozongi abasko to sisi déjà kolongola crevette na biso ba poso to sokoli yango après avoir kolongola ba poso to sokoli yango bomuni ndenge ebimi. Donc c'est ça. Et tozui assaisonnement na biso wana o to lobaki tozui ndambu to tie sikoyo na crevette na biso to tie na crevette na biso po crevette pe crevette ya mbisi za pe na zeyi. Donc il faut quoi assaisonner au moins moke et tozui mungwa normal parce que assaisonnement na biso o eza na mungwa ti tozui mungwa normal to tie to baloli yango donc eza crevette ya mbisi donc eza na range na range ya ba mbisi et to assaisonner juste quand na mungwa na moi assaisonnement na biso wana ya moke po na eza pe moins bien. Donc c'est ça bolanda recette et abasko to ye pona to kalinga crevette na biso to kalinga ngo mukie kaka c'est pas que to kalinga makasi donc pona nga na préférer ko kalinga ngo mende ko yo osala soko lingo kalinga na ngo te okokina okotika yango bongo ndenge olingi mais nga na préférer ki ko kalinga ngo pona recette nga oyo na préférer ki na kalinga ngo mwa mukie et bimisi mwa mai nango donc après beaucoup mon kaka donc vous allez décider voilà toujours ce qu'on a wa oyo crevette na biso oyo to si ce qu'on kalinga toujours na matungulu na biso to katia ngona ba forme oyo sorry bolimbi si bandeko naza na mayonnaise na ngai esko yo na bandi ko sala sauce na nga oyo na ko sala nango liboke na nga na zi mayonnaise na nga na tie na bol Ming na olobe la malo eh donc pour na Thompson donc même ming na olobe la liboke ya malo et na zi vinaigre na ngai na tie donc soza na vinaigre té vinaigre ya soza na vinaigre té ko sa la citron donc il dérangé na ngoti soza na vinaigre té ko sa le citron na zi mayonnaise na ngana tie na zi vinaigre na ngana tie et na zi mungwa na ngana normal na tie na mélanger nyonso ensemble na baloli yango donc awa eza mélange à mayonnaise vinaigre na mungwa voilà toujours continuer vous allez toujours wana et sikoyo tozi pilipili na biso donc oh pour na batbalia à pilipili mais je crois bien eza bien pour na pilipili vraiment eza bien mais so lia pilipili te ko tchate mais moi piment wana eza vraiment kitoko eza yango eza mbisi elengi voilà ah tozi to mélanger siko donc ah voilà eza mélange vinaigre mayonnaise mungwa na pilipili na biso toni kaki voilà. Ah, tozongi sikoyo tozo bongisa pona toute sala liboke na biso. Donc na zui papier aluminium na ngana tie na se. Na za makasa mena préférer ki na ko sa la makasa te. Bande ko ba oloba aluminium eza papier aluminium ya bien te pona santé mais biloko na nga iko toucher papier aluminium te. Na tie papier cuisson na nga likolo ya papier aluminium na nga pona na protéger biloko na nga et toucher ni te. Et to jusqu'oyo crevette na biso o to kalinga ki to bandi ko tia yango likolo ya poisson bandi ko bolimbi simuke tango zo tumba poisson na ko linga te ke poisson na ekoma sec non il faut tika na moi ji nango donc tika moi ji nango ko komisa ngo sec te et to tie sikoyo to zi
crevette na biso to tchi likolo poisson to yo zasko matungulu na biso o to kataki to zo tchi yango likolo. Donc ça n'ango simple bandeko soki o landi vraiment bien o comprendre recette o très bien et to yo zasko sauce na biso na to sala ki ya mayonnaise na ba mélange union soana to zui yango to tchi yango likolo ya malwa na biso parce que eza liboke ya malwa to lobela lobela mingi malwa magreti Thompson peza ki wana donc c'est ça mais to lobela mingi liboke ya malwa voilà. Donc, on a un pilipili pour la banane. Malwa, tu as un pilipili. Voilà. Donc, awa, tu as dit que tu as un poisson à bisou. Tu as un peu de bisou. Voilà, tu as une recette. Il a vraiment qui te plaît. Donc, tu as un décide de restaurant, restaurant, restaurant. Tu as toujours un papa. Restaurant, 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 tu as créé un yomo konanda. Tu as un restaurant, tu as un bon manako. Tu as un yomo olamba kakuleka. Na restaurant, c'est juste que tu as une créativité. Tu as un yomo créé, tu as une recette qui te plaît pour na osa sali pe boena weekend bofani na bino na papa na bana na ndaku bolie na bino donc ozaka obligé au restaurant oko ke nemen po batu msunde to komo yo ka liba les okufa po na restaurant mama oza obligé ko bo maliba po na restaurant yo moko ko créer restaurant na na kati ndaku voilà wana to linga toujours liboke na biso po na mayonnaise soki e lui moto makasi e moko soupa na na four don na besoin te e pa na four na ngamo bimba voilà la famille résultat ya poisson na biso ya malwa na biso ya ngo donc à tout aussi comme ça on a four et na la kisi bino donc au tomboli papier cuisson na yo oyé na ngo directement na sani oyo ko servir après au bandi ko benda ngo muke muke parce que na ebitende ni olongolela ngo pour na ipanda na tinga za na besoin bis na ngo ipanda na tinga za na besoin ibima toujours ya mobimba voilà la famille résita ya poisson na biso ya liboke na biso ya malwa ya ngo yo osali bo na weekend bo lia bien anda ku papa ko sepela soka lia Thompson elle soka lia poisson a ko sepela yo moko pe ko sepela bo moni ninge bimisi vraiment jin na ngo donc ya ngo na ba kiki ko tika te ke poisson na ngo e ko ma vraiment sec jin na ngo nyoso ka ka no tika mo jin na ngo muke après tango ko tumba ngo e sa ngani na gu ya mayonnaise na babiloko ananyo so tchaki voilà bande ko c'est vraiment wow merci na binonyo so boko za occasion ko landa vidéo nzambe na lola apambola yo ko bo santé ko za abonner na chaîne na biso ko bo santé ko partager commenter aimer voilà bande ko pona lelo to suki aba et tukuta na mbala ya sima bye bye.